famille, na pesi mino teska bozwami, se boza na moi bonjour, se boza na puka bonsoir, ka eska yo, ekoyeba na okutamela bino, kombo langa ezali Mimi, comme d'habitude, oyo ezali chaîne Mimi Kaka TV, na chaîne asaka makambo ebele, na partage ba vidéo ba conseil, na ba jeune na soin ko aspirer, ata pe biso ba auto somi na kati ya mariage, na ba jeune marié na biso, ba vidéo motivation ménage, ba cooking, ko aider ba jeune fille na so ko yekola kolamba. Moi ba beauté santé ba skin care donc nazali wana soki ba vidéo eza intéressé bino bozanga te na olaki bandeko balaki kosala bien pour na promote ti ba Mimi Kaka TV tant oza kotala ba vidéo Mimi Kaka TV ko garder encore pour na yo moko te soit vous avez la volonté de partager ou quitter na yo share te so moko se pe na vidéo partager pas de mususu au moins que pour l'avancement Kaka ya Mimi Kaka TV avec Mimi Kaka TV ke liboso tant vous avez ko laki ndo mona ke ba vidéo Mimi Kaka TV aux la trafic YouTube na routine na partout pour être ba sanini ba s'abonner pas ça ba découvrir Mimi Kaka TV merci na ba abonner na ngani sur ba support na bino na ba comment na bino eza toujours positif ne boza ko encourager ngai tikete nzamba leka na opambola bino na ndenge boza ko support chaîne ngai na ba commentaire na ba like na kotala na ko partager en tout cas nzamba leka na opambola bino to se soutenir toujours les uns les autres to bana ba toujours que mutako ki azali te biso so za osani to sa effort ya ko apprendre toujours donc ça plus tarder le on a ko partager sous na ba jeune fille na biso ou ezali concernant ba jeune fille na biso ba ni ko aspirer ata pe ba osa pe na ka ba aspirer déjà ba na kata mariage donc ekoyeba na ko aider bango donc si je n'anga le ezali nde nini comment reconnaître si il est l'homme de ta vie ndenge nini koyeba ke mobali oyo azali penza mikuwa na ngai musuna mikuwa na ngai soki bozomona moi ba quelque type na opesa soki ozomona ozaja na début ya relation na conseiller ke osani okwiti na yo bien otika na yo po soki osali mutu makasi continuer ozomona ke mutu bozali na début ya relation azo se comporter boye yo lobi ke te tant okoma esika moko changer yo ne mutu koyeba na koyeba donc na début ya relation ndi yango tozalaka ke ata tokoyeba na 100% te toyebi ke mingi tosala mwa ba mascarade mona koboma mwa bizaleli mosusu bake te so na milakisi face be na ngai oyo mbala mosusu relation esani pi kokatana mais nzambe apesa intelligence na sagesse tozalaka na mokili oza boye nzambe apesa intelligence na sagesse akoyeba na kodiscerne oyo ezali ya malamu mpe ezali ya mabe soki oza na esprit discernement okomona ke mobali oyo aza mobali okende mosika te mwasi oyo aza mwasi okende mosika te omoke avec l'aide du Saint-Esprit nzambe akoyeba na kosunga mpe napesaka jour conseil na bajeune na biso olingi kosangaje soki olingi kosala ongo osala choix na yo kosala choix miso kokanga te memango na maboko ya nzambe senga ete volonté nzambe ekokisama kati na choix na yo moke to yo okoma choix na maboko ya nzambe nandimi teke soki oza sincère nzambe akoyeba na kopesa eloko ya mabe soki oza ma sincère nzambe akopesa yo oyo ezali eloko ya malamu oyo ezali musuna mikuwa na yo azali donc partie ya ame na yo donc boza toujours uni keke soit donc ozoma bobana kose compatir omona ke tino nasala mwasi nanga mabe ezalaki na misala nga moko so na binasala mobali nanga mabe ezalaki na misala nga moko nde omonisana bosala nini bokofanda bien libala le mo boyeke tous les programmes pour de gloire en gloire mais yo soki osali choix na okala misa kokanga yo olandi mosusu bote olandi mosusu mbongo olandi mosusu soki nini yo kolanda epai ya partenaire olingi kosangage na ye wana yebaki soki okoti nzambe na makambo wana te wana soki lelo ebebeli yo kopesa nzambe foti te pe kokondane nzambe te donc napesaka toujours conseil avosala choix na yo soki neti ozali moto osambela kozali chrétien amoke ye mosusu makambo ya nzambe olingango te mais soki oza motu olinga makambo ya nzambe mema choix ne pa nzambe bondela nzambe nazomona bachoix ezoyelanga ebele lakisi yango ezali volonté na yo nzambe akosala na koyeba na koyedo na choix osala nini okoyeba na kosala ndenge ya koyebaki oyo azali mobali ya vi na ngai donc balabaki natire ekozala nini ata moto obombami na yo okomona sukasuka nzambe akosala na kodevoile yo kaka donc première chose na biso première chose ezali ke oyebaki oyo mpona azali oyo azali no mobali ya vi na yo te okomona ke ati alingi oyo ase présente mpa na yo alobiki nalingi ozala future femme na ngai ozala future mama bana na ngai boye na boye mais okomoni na pembeni aza toujours baproposition omona ke susu mpe basere mosusu ubeki mpe bacopine mosusu azaka kokutuka donc kokilika kosenga serment liboko nalingi nasepeli na yo esi yo posepeli na ngai nalingi nasala nini naya kobala
mobala omona ba proposition belé même ça dans 5 ata 5 ata 10 wana soko ko découvrir que azala ba proposition par-ci par-là wana azana aventurier azala ko tshela mbala mutema te wana penza ata soka otie na ndako donc misala na ye wana yo infidélité wana a continue na ndako donc so fo osa ngele so bandi ko kama ba solution ke on est tout pour plus pas so la terre o kuma si munu ko écoute garçon ko tayaki na ayaki pa na ngabi ki ACP na ngalinga balanga yo so mso oza pe tu ne ngapa yaki na zam suna sam temo ngo so panate ngapa yaki pa na ngapa senga albani pa nga balanga yeba ke wana so ko mo inde wana bana so bozana na debi na ko na musika te kata no relation na zali mbala malamu te ko continue po so continue na ye o ki muna makambu na yo autant beaucoup manini beaucoup mesika moko pe lisusu soki po mso ezali pe ke o boza ko tambola boye donc yo so muna ke alanga représenter pe baninga na ete po ya bika za na ba engagement belé o mala tasi beaucoup tani boza azala na niveau na ba camarade bo tambola nzela boye ozo mala ke po présenter même so za futur fiancé na za fiancé na ngai aza futur moi si na ngai o mala ako ignorer yo o mala ko ignorer ako présenter yo te o mala ko présenter o même so comme par exemple eza ani o mala sui kandi wana o la que tuna détail ba ke azali fiancé na ngai ou bien azali futur moi si na ngai on a ko proposer ke na ba na ko bala soki nzama apamboli biso o mala ria ofana ne kaka nye donc zo la ke azamba la malunga te wana même so mala bo tambola boye yo mala yaza liboso yo za na sima ozali boso za na sima pona naza ko banga pona nini ayabike azana ba compte ya ko régler par-ci par-là mbala ndingo na fo fungele miso mobala lingi so boza abokuta na ba camarades na ye bien boza boke place mo eza public boki na restaurant bokuta na ba collègues bani ya représenter yo OK même so azali jeune azali mwasi na ngai azali fiancé na ngai ou bien azali mwasi na ngai bon yo so boza na mwasi na yo oza ko ozubu ya représenter pa bato c'est que sans fin ronde bangle balobaka wana zeme bala okini musika te so banu mwa ba comportement na déjà na place ba public déjà azaja ko ignorer aza ko humilier aza ko dénigrer yo yeba ki ata so kuti na ndako makamalungu esani kozala te yo jami yebela déjà senga janza masunga o déjà espère discernement o bana ko discerner ke oyo mobali oyo ta boye kuta aza ko ignorer bon ta ochaka na ndako siko ezandeni wala fo ezola sasini ke wana penza azale mobali na ote donc bwakisa na oye bondele panza meza masani atinelo mobala osani ni o azali mikuwa na yo o azali misu na yo po misu pe ezali ke ba omona ke a respecta kaote po mobali soka lingi o mwasi na ya osala bana ko respecte bana ko value ba mbele misu ba respecta basi na bango te o bana mala ka otunde likambo boye lingala okatela yo omoni ke na yo mo ata mo so sata réponse ezate ozoma ki ba réponse moka ya mabe pona nini azali na tina na ote ata biso akato lingala ozo eska okende na yepe ozo eska okende na yete po azali nini acha kona mutema na yete po mbala lingi mwasi na respect mwasi na ye jamais ko linga ki azokisa na maloba ou bien bana ko dénigrer bana ko critiquer ozomona ki akolinga ngote po bike suna na critiquer ou bien na dénigrer bien na manquer respect et ça le connaît tinga mo dans une manquer respect pour mon laquelle ozali parti na ye mais mbalo o il s'en fout o même chose tenir le kambu azo katolo mangala azo miye bakutu to retourner boye et donc ezali donc ozomona ke wana ta bozana ki bwana sina ki fiancé na mokoma tene be tapo suki ba dote ba nite wana kutu ko seme kutu o katana pota soki achiona ndako abana ko fingola busabana akocha na ndako boye bosa ba camarade bana ko fingola bosa ba camarade na oko sala ki mwa ngaki boye em solo ko rama ko maki bien te kuma o sunzula mbela batuwe na misa ba camarade omona banu banga ote na misa bana mso na ko finga yo na misa bande kunazo finga donc akopesa respecter ako respecter yo te ako respecter famille na opete donc ozumuna ki bana ko dénigrer so ozumuna ke ba comportement je bosa de na début relation mobala zo banga ote zo katela katelo ba mangala aza ko zo ba réponse moko donc ozumuna ke eza ko troubler mutu ozumuna ke zo sa okimia miyebela déjà que oyo azam tokeni musikate peu importe ninga oza soka za élégant peu importe atala bambongo na ye peu importe zo ndenini yo miyebela ke oyo aza penza muto nzamba pesinga te po soki nzamba pesolo kwa malamu ya kolinga te bana ko blesser po déjà so zo manquer déjà ozo manquer moi sinon respect sikoyo même atela miso même sous okoze moi nini so ozo les maîtresse même so européen sa maîtresse valeur européen sa maîtresse na valeur que hier ozomona soko mona mbala zo se comporter bongo c'est que ba nzambe merci o ipaninga na likambo malamu ngana sena bendana
natika ye akende mpe mosusu koluka oyo azali mikuwa ya mikuwa na ye ozomona donc miyebela déjà po mosusu mpe ezali ke donc ezala bamoma difficile akipaka na yo te ozomona okozala mpasi mosusu na famille na bino boye mosusu ozali ya mama na mosusu aza kobela baparent baza na situation moko boye oyebisi oyo chéri tanga mesu na Congo babengaki ke mama aza maladi papa aza maladi mpe frère nanga aza maladi boye na boye esenga mwa lusumi naza na mwa ndambu soki okobakisela nga ya naza nango te azaka nika nango te ozomona ola ase compassion ate oyo baza malade oyo tobondela nzambe mosusu akosunga bakobika me nasa mpe na mwa quelque chose zana soki na zwi na kopesa po bakisino oza nango sa nini otinda basali bazwa traitement ye s'en fout oki kopesa badoléance na wana nalebe komisila na wana akotyata i ata auteur ozomona ke wana ata soki atio na ndako donc même histoire wana econtinue nango wana ezolasaki mpenza aza mbala vi na te mpo mbala vi na yo aomonake po famille aomonake mwasi nanga aza na pasi lelo soki oki mama naza malade bon eza neti lokola banasuku akozala na kimia ata aza komitungisama mpona koyede mwasi nanga aza na kimia omonaka oza tu pembeni na yo wana ayebisa kokoba na consolo moralement chéri ezaka malade ekoleka nango mais soki nzambe apango esi okosina koma quelque chose mama sani mama azwa traitement papa azwa traitement ou bien frère bien sœur azwa traitement ozomona mobali oyo alingaka mwasi na ye omona alopesa baparole na encouragement ke omonike mwasi apesa mosusu rapport oyo ezali ya famille na ye mc ezali ya ye moko ozosanfute na ye ozonéglige na yo te ozomona ke eza pasi yebike ozomona ke ozoseme baamertime kati na motema mwasi na yo ozoseme donc ozoseme donc mawa tristesse so mwasi akoyima ozomona ke ozakosani oza kodétruire ye so omoni ke ndenge wana seke wana aza na ye aza na mobali avi na yo te mpo soki oforce ozokangama na ye kaka yuni moto kosouffrir lelo ta soki atie na ndako oza na problème s'en fout akozala wana ozobela na yo wana malade olai na mbetu ye akobima na ye akokende miso ake kopelisa moto na ye akeli mpe bakamaradi na ye mpo ya mosusu mpe ezali ke mobali donc azalaka na temps na yo te apesaka attention azalaka na temps na yo te boza boye mpo mosusu apeso ata mwa temps ke bokutana boso ezalaka nango te ye temps bakamarade nde ezali te mosusu ta kofandela computer ezali te ya kofandela match na ye atala bateatre na ye asa baloisir na ye mais ke temps na yo ke oyo mosusu kozala tokutana ta place boye tosona aza na likambo boye ye azalaka na temps na yo te wana aza mobali te mpo mobali soki olingi mwasi na yo quelque soit temps eza te okreata mwa temps ya moke mposa nini opesa moninga no mpe temps mpo nini bose communiquer mpo te bake dialogue nde eza très important communication eza très important yo boti kobala te kaka boye bokomi lokola bokomi balokateri bali na kati ya ndako donc soki ozomona ke déjà sopesa temps te déjà ntango boza libanda déjà nano bokutu bokomi ndako moko te azopesa temps te ye azala kaka lere donc ye tande bakamarade na ye na banganda na ye mosusu na église na ye mosusu makambo kaka ya kokendekende mais tant ke apesa yo temps bofanda esika moko mosusu bosolama makambo ya vie bosibana kose prépare tant tokobalana ekozala ndenge nini ye temps wana ezalaka te donc miyebela ja jeune fille motungi osengage ata mpe soki ozomona koza na kati ya ndako déjà mwa makambo nazolobake mobali wana donc asalaka donc aza mobali aza mpenza mobali ya malamu te donc aza mobali ya malamu te mobali alingi mwasi na ye akopesa mwasi na ye temps il faut créer temps nzambe apesi biso 7 jours na 7 jours wana kutu babike nzambe ekutu asali pendant 6 jours mais 7e jour nzambe apemaki ebon osuki oyo kobakoki na mosala lundi ti dimanche non il faut créer temps mpe so ya famille tozobake temps ya famille mpe faut topesela yango mpe temps ta famille ezali pe ta musala ezali ta famille ezali ta église ezali ta ya boye nyonso ezali même église neza koloba ke il y a un temps pour tout temps mpona koprier temps mpona kokende église temps mpona ya kozala yo moko donc ozala na mwa kwa etame na yo donc il y a un temps pour tout yo so ozomaki oza na mobali apesako temps te azwaka ndeka na baraison nga boye na kokende boye so bakamarade nde temps ezali bakamana obenge master tokutana boye yo na sebongama ke mais temps pour na ta pe amemo ta na restaurant ta nezalaka te temps pour fanda ta pe na miso ta 3h du temps 4h ta bo sola makambo ya vie ndeni bokomana couple na bino temps nezalaka te seki wana zambala malunga te wana so omoni ke na début ya relation déjà boza déjà na communication ezalaka nango te azalaka na temps na yo te banda déjà koyeba ke oyo basine ezolakisa ke mobali aza mobali ya vie na nga te oyo ata soki atinga na ndako na ozala malheureuse mpo na okoma kuna nakoma lokola ekeko donc na ozala moto akosolisa te
naza moto akosolisa te ya oza na kwe na yo poza na kwe na yo donc libala na kati ya ndako soki communication eza te donc libala wana eza nango pourri libala eza neti kaka de locataire na kati ya ndako ya mosusu boza ba différent nini boza ba différent pays mosusu mpe boza différent minoko moko boyokanaka te ozomona ndenge ezali donc il faut miyebelaka déjà avo s'engage makambo mosusu fo oyeba yango po soki oza na kozomona te mo basini ka bapetit sini ezolakisa déjà koloba te ntango tokokoma esika moko mosusu bachangeaka na bango te ozomona mosusu ozomona ozopekisa likambo wana kaka moko wana ozopekisa ye kaka azokontinue kaka ozopekisa ye kaka oyo nalingi bavie o te nalingi makambo o te lokuta eleki ozoma ozopekisa ye mais soki azotika te naza ntango oza bafiance yo oza fosie ke ntango akóma na kati ya ndako ebana kotika yango ekozala tout let esiasere mpe kusu ozomona bamasone deja ezala honetete eza te aza moko bakash batelefone ya bakash omona misusu omona boza na ye boye foni donc kobomba bakode bafoni wana alinga tosimba foni na ye banumero moko privé doya bakodi kaka ozomona te miso bakonti bancaire na oyebaka na yo te to vi na ye kutuko oyebi na yo te makambo nilingaka na vi na ye wana aza mobali te mobali alingi mwasi na kozala kovere pa mwasi na yo biso oza na makambo ya bilulu olela te basi pembeni te fone eza nango clean obanga mpona nini mwasi asimba fone na yo okobanga mpona nini ke opesa mwasi na yo kodi okobanga mpona nini opesa mwasi na yo mosusu nini kode ya carte na yo ke mobali mwasi mpe akozala miso na mwa posa naza na posa miso ya tembe ya 20 nasoma te mosusu boye na boye okobanga mpona nini so meke mobali deja eza suspect mpo mobali fone ezalaka kaka sere ake na toilette ake na fone akende boye ake na fone ozomona ke mobali asi bozali te na début ya relation okende kotala ye ozomona ke fone eleli akomi kaka donc kosagite yeba ke makambo alongi eza nango wana te donc osala nini yo jeune fille esengi osala nini ozwa mayele omilengela mpo ntango tokota na ndako wana omona ke akofungela eloko moko te ozalaka moto bakashkash azalaka moto bakashkash azala bambongo na yebisaka oyo tozala asalaka baprojet na ye moko mosusu asalaka makambo na ye moko usaki anonce ye mosusu makambo ya baprojet na ye ozokoyoka monoko baninga na ye mosusu okoyoka monoko bafamille na ye mais yo moko mwasi boza na ye mosusu bovivaka na ye bozalaka na ye jamais tika ata kofungola likambo seke wana mobali wana basinzolasake wana azali mobali ya vi na yo te donc il faut miyebela na yo ke nano nakoti na ndako te bakashkash deja boye ebozotana nakota na ndako ofungolela ngai yo mono faut sortir na espèce de cinéma so yo kikomi kotisa kaka par sentiment ke ya kokoma kuna kochange na ye yo mono moto osala nini okoyeba susu na osala nini na osala nini na koregrete donc faut ozala vigilante faut ozala vigilante jeune fille avant osala choix na yo donc moto akovivre na ye déjà na étape ya fiançailles wana fungola misu na kokanga misu na yo te mpo mosusu mpe ezali ke ozomona ke aza tia komaltraite o déjà ntango ja boza na bafiancé tomonaka kutu aza kobeta beto fiancé mais aza kobeta yo omona mpe avimbisi yo lisu omona mpe kutu bankubu aza kobeta yo na baye mosusu bozaka na bandeto banomona na bakongo wana so na fiancé mosusu banotematema bakwe wana omona donc mwa discussion kaka boye omona nkuba kobeta ye mosusu obana kosala mosusu kana garso moko so atali moto akarasi ye mosusu ayebi na ye te omona ntango tellement zu eleki okomona koya bani kobeta beto nokuta apesi olata mbongo te famille nayo baleli oko moko te famille nayo bayebi ye te omona bani kobeta beta miyebelaka déjà wana aza mbala vi na yo te mpo mbala alingi yo jamais aki komaltraite yo jamais aki konini aki kobeta yo mosusu omona ata banda bolingana ata 10 francs nanu lia ata 10 francs nanu lia te ozomona sikoyo ntango nakutu bozanaki fiancé boye apesa ata mwa 10 francs ata mwa 20 francs ke ye suma ata mwa osomba ata mwa suki okanga ata mwa suki osoma ata mwa mafuta ya nanu mona apesa yo te bongo sikoyo ntango bokoma na ndako moko ndako akopesa yo ozomaki basinisusu banolasaki mobali oyo aza na mobali na ngai te mpo mobali alingi mwasi na olingaki mwasi na azala beauty mwasi na azala kitoko mwasi na angenga soki aza na mwa quelque chose akopesa sheri na moi keesala mwa suki ebebaki keesuma mwa elamba keesuma mwa t-shirt keesuma mwa lipapa mwa sandale na moki aza nango mwa azopesa yo deja mpo ntango azwa pe ya mingi akosala nini akopesa pe ya mingi mai tala moki aza nango kutu azakangelo maboko azopesa yo te boyo sikoyo bozanaki fiancé na ata kutu 10 francs na yo kutu na olia te sikoyo ntango okóma na ndako nde oza siki abana kolatisa yo oza siki abana kosatisfai na babesoin na yo donc il faut yeba déjà mpo mobali alinga mwasi na ye akopesa le meilleur ya ye moko akolinga teke mwasi na souffrir akolinga teke amona mwasi na azala na pasi akolinga abeta mwasi na ye te soki amoni mwasi na problème akofandisa na miabi oyo sheri na mwa likambo osalaki mokolo wana nasepelaki nango te mbala nsima kosala nini kozongela yango te
ozomona avec respect olobeli mwasi na asa pe mutu akoyoka nazalaki na ngai limbisanga sheri na moyeke mbala nsima nde nasalaki boye na se comportaki boye na ozongela ngo susu te ozomona ndenge ezala mais yo siko bozaka na kifiancé wana oza kobeta betaye aza pe akuta pansaka nde na yo te yo mutu ozopanse na me apansaka na yo te yoka kobenga ye ebiso oza kobenga pe wana aza pe korejete bafone na yo mais ye moko apanse ke nazalaka pe na mwa misusu nazalaka pe na mwa nazalaka pe na fiancé na ngai namoni 2 jours 3 jours tosoli te tika nabenga natuna ta santé soki eza ndeni abengaka yo takanisaka yo te ekozala pe la même chose ata soki okomi ndako moko okomona akenda ndenge mosala banda akenda ndenge mosala asisi nde mpe mosala ayebiki asa asilisi na ye olasala ata sini ke sheri loko na si mosala namona oleka ta mosu na shop na oleka ta quelque part na osala boye na osala akoyebisa nde yo te mpo nani asala mesala nango déjà bizala asala mesala nango pourtant bozalaka na kifiancé anoki mpe na yo te yo nde ozali komipesa nde balobaki oza komipesa yo moza komipesa na kobenga oza wapi ye sheri boye na boye bajete mata mosusu nde bozala wana mosusu na kifiancé nana tina ota mwa teste ki ata mwa maloba basalelaka yo te kame tosalelaka ye donc rassure toi ke ata soki atio na kati ya ndako eloko malongi osali nini eozala nango te donc miyebelaka déjà aosala bainvestissement na ye aosala baprojet na ye ayebisaka yo te donc azaka makambo bakash donc makambo mobulu misusu na bakamarade na yo ye wana kaka ozokima na bakamarade na yo ozomaka mobali ndenge wana aza mobali wana aza mbala kopesa liboko te soki omoni kaka bobandi oza kokonstate déjà ke yo jeune fille oningi osengage mobali aza na makambo lokuta no tete eza te basi kilikili aza konio na bapublike ndenge wana apresentaka yo te ki ofiancé na ngani so mpaka kosoni mpe nayebi te donc azomona ke wana basini ozolasaki aza mobali na yo te luka fanda bondela senga volonté nzambe ekokisama kati na bomoi na yo lobaki nzambe na moni oyo soki nake na ya osufri nzambe esunga ngai ede ngai nalingi nasala choix ya malamu nalingi opesanga mbala kolinga ngai mpo olobeki mari aime ta femme et toi femme sois soumise ozomona ntango omemi choix na wana epa nzambe osani avec sincérité akoponi mbala malamu akolinga yo mobali akosheri yo mobali azali nini une partie na yo ozomona oyo akomema bapasi na yo oyo akomema badouleur na yo oyo akorespecte yo oyo akosheri yo oyo akomona ke soki nabeti mwasi nanga libaku mwasi nanga siliki ya nde moloka ndiza neti kaka ke ngai mpe nasali nini na siliki mpo nini azali une partie na yo azali une partie ya ame na yo yango tozobeta so sete na bajeune fille na biso eza bajeune garçon na biso olingi kosala choix mema choix na mboka nzambe nalobaka toujours mpo oza desi te eya koma tota oyo soki nayebaki nalinga nabala mwasi oyo te soki nayebaki nalinga nabala mobali oyo te ozomona ke ekoma tota me nalo ekomi tota te soki olingi kosengage omoni kosisi baklasse na yo okomi na yo redi osalaka na yo oza na ndako na yo senga volonté nzambe ekokisama nzambe esunga ngai na choix na ngai nalingi kosala nalingi kopesa ngai mwasi ya malamu mwasi akozala soumise akosesumetre na ngai nzambe nalingi nabala pesanga mobali oyo akolinga ngai oyo akosatisfaire babesoin na ngai ozomona ke nzambe akosala nini akosi ozali mposa motema na yo yango na ngai topartage na bajeune fille na biso oyo bolingi koaspire na mariage donc avosala choix tant mobala bimeli yo banaza koobserve kozala miso aveugle te olanda ye aza kitoko so na boya ye mwasi mosusu akozwa ye oyo fille mosusu akozwa ye non kolanda na kitoko wana te yo tala na étudie nanu étudie ye bizale na ye kolanda bambongo te kolanda bamituka te étudie ye nanu mpo mosusu kolanda bambongo wana oke kotala ndako kosouffrir kozala malheureuse ozomaka na bambongo wana na bamituka wana ekomela yo ngai okoenjoy yango te mais ata soki mobali mobali aza na mbongo te mobali alingi yo aza kovalue aza korespecte yo respect eza très important omoni ki ata na moke aza nango wana okozala heureuse ata soki olema tembele na yo olengai na yo mais ozomona ke oza heureuse mobali aza kosheri yo mobali aza korespecte yo mobali aza donc koteke na yo donc yango wana eza nini wana kozala bonheur na yo omoni ti kozala na kimia bajeune fille soki bolanda video yeke bajeune fille bolanda ngai soki bolanda video oyo bopartage yango mpe bajeune fille mosusu oyo balingi koaspire baza na bafiancé déjà mbala so basini baza komona monoko mpe bafiancé na bango ntango bakoyoka mimine kaka tv maso baki kose réveiller ozomona baki koba makambo mimine kaka lobi bapona mona koyepa fiancé na ngai mpe azalaka nango mbala mosusu akati kozwa décision kelo bakete ya kochange yo ozomona te na bakambo deja aza nango déjà so azomona so bafilme déjà
ndozo ba ke yo ko changer po mbele so changer na bango te ezana on attire ezana on na yewana yo ya ki kuta boye e comme ya faire okomi ko regretter soki na yeba ki minengana ni ngambalo te mais omoni ke okoma déjà tout let et osani yo izuma ba divorce mbala na génération na biso moderne mwana oka amona ki ombala zo nyoko lemba osaba osani ako revolter na ya divorcer na abike azani ana poto akozoni musala na ye akosala na ye akozanda kuna ozomona mais po ekoma trop tard te banda déjà akobserver ntango oza ofanda na mobali observer so ozomona ke babizala eza malamu te boza na début déjà bizala mbala eza malamu te c'est le bon moko loba en tout cas na moni moyen to continuer sous eza te mpo nazomona ke nga na yo toza même esprit te ozomona ke mpona nini mpona kose sauver mpona komibatela na wa fe ke okende kuna obana komona bamine d'étoile eya kosasi ba divorce omoni ke oza malamu te nalingi bino mingi nasukisi awa bo partager vidéo bo commenter na vidéo bo tia ba like bandeko so bo tia ba like nde kosala ke YouTube asana le kana promote chaîne Mimi Kaka TV so vous allez ko tia ba like te so vous allez ko share te moi pe YouTube promote chaîne Mimi Kaka TV osani ni e kozala te donc nzamba pambola bino to kutana na vidéo mususu na pesi bino kaka bye bye.